Bon, moi je fais cette vidéo étant que Gauloise. Naosala yango, je réponds à tout le monde. Bato tout bobandaki nga banda makambo ebandaki. Moi je voulais pas faire de vidéo, je voulais pas en parler parce que moi je suis une Gauloise. Eh, naza vraiment Gauloise, vraiment ya eh, Gauloise, vraiment ya Gauloise. Et puis Gauloise oyo motema mabe. Eh, nga na Gauloise ya motema mabe. Mais vis-à-vis ya makambo oyo sikoyo naza nakoloba, mon amour ezwi, mon amour pour Ferre Gola a été giflé parce que je n'ai pas pu kosala likambo yango ndenge nalingaki. Pourquoi? Parce que de l'autre côté, il y a Fatshi Béton qui est mon président d'amour. Il y a Fatshi Béton qui est mon président d'amour. J'aime beaucoup, je respecte beaucoup. Malgré ce qu'il a fait, moi, de mon côté, na comprendre que batu oyo basimbisi Fatshi Béton touche wana eza Tina Salama na Patrick Muyaya. Bango mutu bakomaki discours. Tout en sachant que Ferre Gola auti obeta Accor Arena et puis abeti Accor Arena na avril, na juillet aoki obeta na Londres kuna na stade ya Londres wana. Bamentionne yango te. Donc basimbisi président de la République touche epa bato wana, bawario wana mibale. C'est pourquoi biso bamisusu, si on aime la RDC, forcément on t'aime, Fatshi Béton. Tokokaki kosala eloko mosusu te. Biso tozo kovouloir te ke bacouronne Fally te. Non, Fally aza yaya na biso, aza mwana mboka. Ferre Gola papa na biso. Fally aza yaya, mais Ferre c'est papa. Le descendant de Papa Wemba, c'est Ferre Gola. Sikoyo biso toboyi te bacouronne Fally. Biso eloko tosengi, place tomoni ke injustice eza makasi, énergie oyo ministre ya communication Patrick Muyaya, eh, Patrick Muyaya, oprofite ma na nsima bolingo nazala nango mpona Fatshi. Eh, en tout cas eloko ya empêche nga nasabola yo, c'est le respect oyo nazala nango mpona Fatshi. Sikoyo bino énergie oyo botia na makambo ya Fally, pourquoi botiaka yango na makambo ya Ferre te? L'heure Ferre alelaka chaque jour ki azwaka bavisa te. Ferre abeti double Adidas Arena, double Adidas Arena, azwaki bavisa te. Abeti Accor, abeti Genève Arena, azwaki bavisa te. Abeti Arena oyo ya Belgique, azwaki bavisa te. Abeti Accor Arena na Paris, azwaki kaka bavisa te. Tout cela, yo Patrick Muyaya na ministre ya culture et art, bolingi boloba ke boyokaki yango te, boyebi te, parce que ce que vous voulez nous faire comprendre, hein, que Ferre Gola aza mal organisé, aza entouré de bêtes. Selon les propos aussi de Christian Lusakweno. Christian Lusakweno a voulu nous faire comprendre que Ferre Gola, il est entouré de personnes qui ne sont pas intelligents. C'est pour cela communication na ye bien te. Christian Lusakweno, je suis désolé. Nous, on t'aime, on te respecte, mais tu peux pas nous faire ça. Tu ne pouvais pas dire ça. Tu as dit ça indirectement. Ne viens pas dire que tobaloli maloba na yo. Tu as dit ça indirectement. Tu n'es pas le seul à être intelligent. Monsieur Christian Lusakweno. Tu n'es pas le seul à être intelligent. On sait comprendre le langage. Fally est bien organisé, il t'envoie des invitations, il te dit merci et tout, ce que Ferre ne fait pas. Mais Ferre vous soutient. Yokanisi passage ya Ferre na chaîne na yo, l'heure ayaki osala émission, les vues oyo okotisaki na émission oyo Ferre asalaki, eza mbongo akotiselaki yo na chaîne yo. Sikoyo mutu oyo so bobengi ye, il est disponible, il répond oui pour vous. Bino bokoki oyo soutenir ye te. Christian Lusakweno, tu n'as pas bien fait. Basala bongo te. Mais totie na biso de côté, président de la République baconduire ye na erreur, on peut pas kotenir ye rigueur. Mais eloko mona ngi na éclaircir, biso toboyi bacouronne Fally te. Biso eloko tosengi, énergie oyo botiela ye Fally, Botyela yango mpe Ferre. Boluka boyeba qu'est-ce qui ne va pas. Pourquoi akendaka kotombola drapeau ya mboka mais na tour na ye azwaka ba visa te? Pourquoi? Bino ministre ya culture et art, kende kotuna na maison Schengen soki eza na eloko moko boye Ferre asalaka bien te, balakisa ye eloko nini fo asala. Bino bozwa bovandela ye na secrétaire ya Sama Lukonde, parce que makambo oyo Ferre azwaka visa te, Sama Lukonde ayebi yango, l'ancien premier ministre. C'est l'ancien, pour moi, je cite Sama Lukonde, bakoma ba lettre parce que entourage ya Sama Lukonde, ce sont les warriors. Maintenant, les warriors ne peuvent pas kosala eloko moko boye. Donc Sama Lukonde bakoma ba lettre, bakotisa na maison Schengen ke orchestre ya Jet Set ezwaka ba visa te. Je le dis haut et fort, boluka boyeba énergie oyo botyeli Fally, botyeli yango mpe Ferre, parce que lelo oyo soki communauté internationale etali makambo ya Est na ei mosusu, c'est parce que Ferre Gola adénonçaki yango na francophonie devant tout le monde. Ferre Gola dénoncé. Musicien nini adénonçaki? Musicien nini ayembaki? Ferre Gola ake na Adidas Arena, azocontinuer kodénoncer, ake na Belgique, azokocontinuer partout asoutenaka. Ferre Gola ayembaka ba FARDC. Ferre Gola apesaka force na FARDC. Ata bino moko, ata kutuki motema mabe yango, ata kutuki motema mabe yango, parce que bolingi botraiter biso bagauloise neti ke bafans moko boye insensé, bafans moko boye bête. Non, on réfléchit, tozomona, toza bakizengi te. Toyebi likopa wana, bazakari ye, bamami lela ye, banani, bachristien Lusakwenu, bapatrik Muyaya, baministre na Sama Lukonde. Toyebi likopa na bino wana, boseliga contre Ferre Gola. Toyebi boza bongo, mais Ferre mpe mwana mboka Fatshi, il faut teyela biso likambo ya Ferre. Toboyi te ocouronner, osala nini, biso toboyi te, mais tolingi oteyela biso mpe ka Ferre, place akendaka kotombola drapeau ya RDC, azwaka visa, azwaka visa. Bon, lelo oyo Fally apesa bato bavisa, bavisa oyo bino bopesa Fally wana esala nini? Bato yango bakenda Poto kuna, basala nini? Ferre aosenga bavisa mpona famille na ye te, mpona bafans na ye te, aosenga visa mpona mosala. Ça vous coûte quoi? Afutaka baimpôts te, afutaka bataxes te na mboka wana, ou bien mpo atiaka vernis na maboko te, mpo alataka perruque te, yango wana moye bosoutenir ye eza te? Là, on comprend plus rien. Lokola Ferre alataka perruque te, lokola Ferre atiaka vernis te, yango wana moye bosoutenir ye bien eza te. Boyebisa biso comme ça. Lokola président Gabon alingaka ye, biso tosenga ye adéloger na Congo, ake ovanda nde na Gabon, akende na Gabon, azwa passeport gabonais, akóma ne ozwa bavisa, akende kobeta miziki ne tranquille, afutaka baimpôts na ye na Gabon, parce que na Congo, injustice oyo bino bosala Ferre Gola, ça se voit comme ça leni likopa wana, clique wana bosala wana. Ferre wana posa ya bino te. Ferre wana posa mbongo ya gouvernement te, parce que na minute oyo na Congo, so towana bamusicien baa na mbongo, après Koffi Olomide, c'est Ferre Gola. Après Koffi Olomide, c'est Ferre Gola. Abeta Stade des Martyrs sans sponsor. Musique nyonso to abetaka na Poto wana, ye moko producteur, coproducteur. Ferre Gola wana brasserie na ye ya masanga, atekaka bière, atekaka parfum, atekaka babilamba, aza na bacontrat ba par-ci par-là. Ferre Gola n'a pas besoin de votre argent, mais bopermettre ye asala mosala na ye librement, bopermettre ye aamona mboka. C'est tout ce que nous on vous demande. Tosengi bino te ke o bosala boye te, bosala boye te. Tosengi bino ke Ferre azwa visa comme il se doit, asala mosala na ye comme il se doit. Moto bato alobaka te, bolingi bobomela biso Ferre te. Ferre ayokaka motu mpasi, biso bagaulois toyoka ke papa Herve ayoka ye motu mpasi par rapport ya makambo bomema biso na nkata.